Eloko moko te, na concentré na le 23 mai, ça va péter les plombs. Ça va. Ça va péter les plombs. Ah bon? Botika badistraction wana, balinga bakota badistraction ezanga ntina, balinga bakase événement eza Nzambe ti esalama. Bango nde baluka sikoyo non, tokosala nini? C'est ça le problème. Bien, tobenga Sila to tuna stratégie nini. Donc Sila nayebi te so aza wera mwasi na ye te, ata yebika, ata moto na moto abongisa libandale, bakenda tala moto na moto abongisa libandale. Sila frappe et frappera toujours. Eh, le 23 mai, eh, le 23 mai, eh, le 23 mai. Tika beta no esi maboko nano. Banda na banda théâtre na vie na nga. Banda? Banda na banda théâtre na vie na nga, bino soki combien d'année yango oyo namona travail oyo namonaki na SB. Papa, nasali boye, nazoki ndako ndeti nabela motu mpasi, nameli bakisi, nalali, nakomisa, nafai na kiti boye, nayo nimba, nafai na kiti boye, naokende boye. Je te dis ce qui est vrai. Tala te, la dona, en tout cas la dona, nafélicitaki ye, aza pena actrice asolo. Mwana wana akamwisi bato, la dona alamusi bato. La dona alali te, tobise mama ye likambo yango eza nini yango, lokola poto bolalaka to mesani. La dona aza kaka boye, misu boye, biso kutu ya moso nafandi kaka boye, nakei ibutu ibutu, olamuki nini? Bato misusu bazala bango kaka na jalousie na motema, olingi ose compare kaka pour bamonaka yo ose compare na motu moko. Oh, distance eza yango ya molai, falo osala mosala ndenge na yo, yo miso ekoma kaka pa motu wana. Alors kende mpe Maribel, eza na groupe moko te oyo ekotelema na SB, eza na bafille moko te na kati ya Congo oyo baza na groupe moko ya motu moko songolo oyo bakotelema na bafille oyo baza na SB, baza te. SB esali bastar. SB esali bastar. Lelo soki bamishu mbembe oke nzela partout, soki tozobelela bana, ozo comprendre? Mishu mbembe, napesi ye bisu. Mishu nalingaka mingi, ozo comprendre? Bazobela bana, bana kosala bango jete pete petelepe, tokoyeba. Va péter le va péter le ça va péter, ça va péter le 23, ça va péter. Bakufa. Alors bino bozwa lelo, soki omi après lobi lobi bafuli yo, okomi mutu, obimi, okomi yo te. Mama nanga Fwati azalaka, mama nanga Fwati azalaka, mama nanga Fwati azalaka ye, mama no Fwati wana ala mito tozoyeba ye. Ala mito tozoyeba ye te. Même bapetits na so babombo basala mpe fo tosango bavérité. C'est le moment yango oyo Sila aza envie yango, balobaka yango, bamama na bango Sila ayokaka yango, bamama yango banani toyeba bango ere oyo totiaka bango aleka. Après nsima nakomi yo te, Sila te moto abimisanga, mama na ngai ye wana, mama na ngai ye kuna, mama na ngai ye kuna, mama na ngai ye wana kuna ya lesbienne, mama na ngai ye kuna. Mama na nga? Ye wana kuna ya lesbienne. Ah, bofandi siko nie, bofandi fiu, bozoloba eloko moko te. Après nsima nango ekoma mama na nga, mama na nga, mama na nga, lokola nzembo ya bina file, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga. Bolobaka mama na nga e yango oyo mpo oyaka kaka boye, mamze, mamze esibie, mamze eza bakuke, boza kaka ndenge wana. Bino boke, bamisusu mpe bazala na baocrée baproblème mpe mabe, ozofingisa mpe mwana mwasi bato mpe. Trop c'est trop, trop c'est trop. Lite ya kanda. Donc petit na ngai, fo oyebaka non, monde eza compliqué. Ya mbali oyo aza camarade na yo te, moni mbali osombo aza camarade na yo te. Mbali osombo aza icône ya mboka oyo, moni mbali osombo aza vie moko okoloba neti ke napesi yo 2 jours, leka na TV, osenga pardon na famille na yo. Napesi yo, mbali osombo asali yo nini? Mbali osombo aza camarade na yo te. Mbali osombo bobetana ebale te. Mbali osombo bali théâtre nanu yo botami te. Mbali osombo ake bapoto, ake partout, par-ci par-là, yo ozalaki te. Mbali osombo aza na mapangu, mbali osombo asala mambo ebele, ake bapoto. Donc ça veut dire il faut kopesa moto quand même respect. Soki bozoloba likambo oyo bozokomaîtrise te, bolandi biso mpona batrophée o ntango batrophée banda kopesama na mboka oyo, ntango groupe Salongo bapesa baka batrophée, est-ce bango basi babotamaka? Pole Mukende apesa Sila ba 8 trophée. Pole Mukende apesa ba 8, Pole Mukende série wana, Pole Mukende apesa Sila ba 8 trophée. Parce que bango nyonso na salle. Ba image ezali. Bana koyima yima o te. Koyima yima, bazo yima yima, bazo yima yima. Biso mo tozalaka awa na nini oyo, na nini, na même ligne. Nga azalaka parmi banominé. Toyaka wana boye, mais après wana etikala moke kaka batindaki butu ke jota Sila. Ok, ezanga nde bongo barevele bisoko. Nalobi na yo, na bandeli yango, ntango tozala na même ligne, Sila soki 8, soki 7, soki 6 trophée, soki combien. Mais ntango tobimaka wana, elobi nango tozosala barencontre wana, mais nayebi so etikala moke babaka no ibutu kende kojota Sila, jota yeki, jota yekima. Mais ntango ozozwa yango, surtout tote ensemble, ezali travail fait ya motu. Moto osala mosala na ye, pesa ye chance, fongola motema, tika ta na ye, ta ya bato mosusu mpe Sila mpe akoleka na ye, ekoma mpe ta ya bato mosusu bakoya nsima, bazwi mpe relève, baleki mpe ta mosusu Sila, makambo Sila asalaki, baleki na bango mpe Sila, parce que eza nango temps, eza temps. Mais pour l'instant batika ye, carrière eza na molai, azosala batrophée, ezolakisa mosala oyo ye azosala. Biso omona makambo ntina basite awa ezaka mpena, en tout cas ya champion, en tout cas Sila, Nzambe memanga mpe Sila ko namona te Sila ko mama mwa mwasi nayebi te oyo ya koto Ibutu, Ibutu, boni mams, boni mams, na esengo na motema. Oyo liboso ezalaki te. Ezalaki te, je te jure. Na yo baosepela te. Bonga na yinani. Soki bambote na nzela te. Je m'en fous. Avant. Non. Olekaloka boloka. Ya bambote ya ndeti moto kobelela wana mpena mpona Sila, nazongo na esi ntango nazalaki mpe na ngambu, oui, mbote, ndenge nini intel. So mbote na ndenge ya yo moko ke Ibutu, mais nakoma mutu te. Ezaki mpona Sila boye. Yo moto nani oyo, yo moto intel, yo moto wana, normal kaka. Mais sikoyo nayebi soki no ya Sila eza problème yani, même ozoleka na nzela, bazobelela yo, otema ta na rebo, bazobelela yo, oyibutu, ndenge nini, ndenge nini mams. Tala mokolo nayoki na soni na butu boye, taka molili ekoti, na profite bao nakende na Damas, zako na nga wana ma Damas bani bien chapeau telenga na chapeau, esiko biso zwa chapeau na bosani bien gondo na ngai sengle mpo mena molili ekotaki déjà. Nabimi, mare moko ateka mwa Damas moko bien na kwana, tali mpena boye, camouflage to soir, mais neni olami nini, tielanga boye, tielanga boye mpena bien kadongo bien, bakisani wana ntango mpena propre, atiango banini wana abina Ibutu boni. Natalinga, oza moto ya liboso te, bato ebele babenga nga Ibutu. Abi oh, yo te, ngabi te, bato ebele babenga nga Ibutu. Ah ambo, ngabi mpo bazalaki deux trois personnes batelemaki wana kaka, bongisi yango, atie nga, bongisi yango, atie nga na sachet, nasimbi, nakei. Eleki 2 jours après, ntango na ye wana so na poko wana butu, nasoma wana butu mwa camouflage ya biso, oyebi kaka système na palais, eza nzela te ya mwa camouflage, biloko mwa yo. Sikoyo ntango ye biso mibale, sikoyo nayebisi: "Ah mama, yo mpena bato baza wana ozobelanga Oyibutu, ata yo monangi na ndimo te." Abie omoni nayebei kaka nga naza SB te, naza bakuki yango mona abengaki yo bongo, nalingaka yo, ezali yo yango ko nasepela nofo ndenge nini Sila, Nzambe na Sila. Mwana mwasi wana ayebisi nga banga papa ere nyonso omoni soki oyoki nzala, oh, je te jure, omoni soki oyoki nzala, monde yaka butu, oye na butu, oyoki nzala, oye awa, so omoni kaka naza wana, yo senga kaka kuna, osenga nga, ozwa biloko na kotiela yo mpo na Sila. Ozo comprendre? Parce que mwana ke sopa mpe sopa mpe na Damas bongo mpe eza te minene artiste mpe kaka. Nayaka mpe kaka mpo nini, mais ta sikoyo Sila mpe amemeli nga. Ça veut dire non, Sila alongoli yo nzala moko boye, ezaki nota mosusu yo moko bikeno alala mbongo moko awa, fana lia mpena biloko moko boye, eza restaurant jete, ba restaurant mpenza. Sikoyo ayebi alala lare moko awa, nakotaba yelanga bien ele bapetio, aloba Ibutu atindi yo mote biloko eya abinanga mpo na Sila. À part wana, dernièrement na mosu nakoloba ngo te, eza te, nakotanga mpe komona te, phone nanga compliqué, ngai abaku basoli nga phone bien matin parler, sentiment kokosa te, Nzambe alola asala ngai, apesanga pema, azokanga babakomi basoli nga telefone kaka mpona bai telefone nanga ebebi. Olinga difficulté na yo te, déranger. Donc bango balingi te ya, donc c'est-à-dire eza kaka mpo na ngai moko te. Même ya yo mpe ndongo osala. Voilà, ça veut dire baza bafanatique moko, balingaka te mpo na sentiment te, balingaka bato na motema. Ça veut dire balingi tale, bayambanga. Na hypocrisie mpe te. Na hypocrisie te, bayambanga. Nga naza bashort banini. Ça veut dire sikoyo mwasi ya ndenge wana lokola asila misala no bata mosusu mabe na ye, parce que nga aza to nga aloba mabe na ye moko boye, elongo lokola neti nde nakomi maudit. Je te dis, mokili kozela te oyo omoni te basali na nsima liwa na yo oyo bakenda te, koyeba te na asali malamu, na asali mabe. Ndima mutu oyo bolamu esalama, ozomona ntango oza vivant, ozomona nyonso ozoleka. Oyo to etika na nsima na ngai wana etalinga te. Obiki lelo mpenza, so toyoki yo koloba boye, econtredit maloba bato ebele baolobaki: pourquoi Ibutu azwi trophée te, pourquoi azwi diplôme te? Mais na koyoka yo koloba boye, ça montre que au fond de toi ya Sila sans intérêt. Ngai sans intérêt, parce que mpo ya nini? Nakomprenaki ngai mpo nafanda bi o, mais mwa mwasi oyo juste asali ngai nini? Cerveau banda ozonga nde moto moko azali na sous envoûtement moko ka pour rien. Tout na comprendre yango, siko nalakisaka bolingo mo omoninga ngai delema. Otala bamo zwa mokusu aza ele wana, Prince Lwamba, aza matoi lokola matoi ekatana, matoi buto nani ekatana, motu ekatana soki nini. Akesala émission, Ibutu, Ibutu azosenga pardon. Asenga pardon. Natali ye moto yango, natali ye, natali tai, natali tai, natali ye na bi oyo eza moto akolanda te. Esenga pardon epai ya nani? Et puis mpona nini? Et puis pourquoi? Mpo basali nga nini? Mpo nga nasalaki nini? Et puis euti wapi? Et puis nda na bandi? Et puis nda na bimisi na idée wana? Donc bilakeli wana euti mabe, ezelani yana moto abimisi na idée wana. Tobenga ngo teke mai eninganaka pamba te. Bilakeli, tala na bi bilakeli ya mabe euta na mpa moto abimisi idée wana. Bango bavandi, bango réfléchir na ndenge na bango, eloko moko. Yabika bilakeli ya mabe ezongaka mpa moto abimisa na idée wana. Pati na mokusi ya Prince akesa émission ya bongo SB ou jamais. Otobake basali yango mpona kodéstabiliser yo, kosalir yo, pesa image ya Nalobi na koloba eloko moko te, na concentré na le 23 mai, ça va péter les plombs. Ça va? Ça va péter les plombs. Ah bon? Otika badistraction wana, balinga bakota badistraction ezanga ntina, balinga bakase événement eza ya Nzambe. Se esalama événement, se esalama, bango nde baluka sikoyo non, tokosala nini? C'est ça le problème. Bien, tobenga Sila to tuna stratégie nini. Donc Sila nayebi te, so aza wera mwasi na ye te. Bayebi baoke mama Ngebi, nayebi te, bakomi kumba moto, bakomi na bango bachauffeur ya moto, bakomi okema mama Ngebi, bakesa spectacle ti. Mama Ngebi. Bato mongita, boke ata mongita eya mpe problème te ya basale. Kati ata yimika, ata moto na moto abongisa libandale, bakenda tala moto na moto abongisa libandale. Si la frappe et frappera toujours, ozo comprendre? Kuna eza bafanti te, est eza tala te, tiaka betana est maboko nano. Banda na banda théâtre na vie na nga, banda na banda théâtre na vie na nga, bino soki combien d'année yango oyo namona travail oyo namonaki na SB. Papa, nasali boye, nazoki ndako ndeti nabela motu mpasi, nameli bakisi, nalali, nakomi so nafai na kiti boye, nayo nimba, nafai na kiti boye, naokende boye. Je te dis ce qui est vrai. Nakoma ba 21 heures na batournage, nakoma ba 22 heures, nazonga ndako ba 23 heures. Tolala na biso mpe tala bute, molili ekotika boke, bolalela bino mpe bozobeli na to. Mais mbala liboso nabandi otravaille banda 13, banda boulot bandaki 13 heures, nga na matin na scène, je crois 15 heures, 15 heures à 16 heures, ti lobi na 5 heures. Ebabi kuna nde mutu montre, kuna nde batravaillaka. Nayebi so boye, banda 16 heures tolobi na 5 heures, ça veut dire ate ngam naosala, ngam naosala non tala na ngai mpe naopema mpe bato mosusu baosala, bato mosusu baosala. Bayebisi biso, balobi moyen tokata tournage eza te, timing programme ya film il faut esila lelo. Lokola lelo tozokata yango ntongo ntongo, il faut tosisa boulot. Otiki programme na palin te, obengi, oyebisi famille te, bayiki oke boulot. Sikoyo boke tourne film moko ya SB, bazwi bino sikoyo ndenge ozala ntango lokolo boye avec na fierté nyonso, bazwi bino sikoyo na boulot. Papa, ntongo ezotana, tuna Vini, ayebisa yo, témoin na nga Vini, témoin na ngai, pasteur nani. Nani dos azalaki te, tio ayaki te, nani oya te. Mwana nga Ladona, napesi kutu baencouragement après aliwa mama, aza toujours makasi te. Mwana nga Ladona, papa mosala te. Ladona, en tout cas Ladona, na félicitaki ye, aza pena actrice asolo. Mwana wana akamwisi bato. Ladona alamusi bato. Ladona alali te. Tobise mama ye likambo yango eza nini yango? Lokola poto bolalaka to mesani. Ladona aza kaka boye, misu boye. Biso kutu ya moso nafandi kaka boye, nakei Ibutu, Ibutu olamuki nini? Tour na yo tozongi. Oza boye, ofandi boye, Ibutu, Ibutu. Sikoyo ta sikoyo osi boliaki déjà, bomeli butu wana. Sikoyo ya mosusu ya moposa boki boye, okita kuna ndenge balimete mati kuna, okesoma bière edi moko kanda sosola bi. Nzambe nanga, mosala oyo mosala soda te. Voilà, travail. Mais sikoyo ntango film ekobima ndenge ebimi bongo, bato bazoba tenge no mosala nini oyo bato basalaki. Mama wana asila bisalu wana, aza na esprit nini ya travail? Ntango azozwa batrophée, azopesa bana batrophée, mais par rapport mosala oyo biso, nga tata mokolo balaki kemba kuna ti 5 heures, yo monango baje boulot yango wana. C'est ça, travail yango wana, mosala, ozo comprendre? Mais bato misusu bazala bango kaka na jalousie na motema. Olingi ose compare kaka pour bamonaka yo ose compare na motu moko. Oh, distance eza yango ya molai. Falo osala mosala ndenge na yo. Yo miso ekoma kaka pa motu wana. Alors kende mpe Maribel. Babisila obebisa bana, toloba mpe vérité. Babisila obebisa bana, amema bango world baclassique wana eleki mingi. Yango mponi ke bana mpe baozala na bozwi mingi, tout ça, baosepela nango te par rapport à ça. Baza bachanceuse, baa bana moko baza bana lipamboli déjà, bauta mpa Nzambe, basala yango bongo. Ntango baye bakuta so na sila, mapamboli wana esangani, bénédiction wana esangani nde omoni bana wana bapambwama bongo. Eza na groupe moko te oyo ekotelema na SB. Eza na bafille moko te na kati ya Congo oyo baza na groupe moko ya motu moko songolo oyo bakotelema na bafille oyo baza na SB, baza te. SB esali bastar. SB esali bastar. Lelo soki bamishu mbembe oke nzela partout, soki tozobelela bana, ozo comprendre? Mishu mbembe, napesi ye bisu. Mishu nalingaka mingi, ozo comprendre? Bazobelela bana, bana kosala bango jete. Et puis tala travail bakomi nango. Na début bazalaki na mwa bakokoso ya mosala, mais bafongoli mosala. Sikoyo bakomi na travail moko, donc souci ya boulot ekota bango, parce que moto azokamba bango aza na mosala na motu, azotransmettre bango boulot yango. Moni basale wana, bamaribel eza plein. Ok, babelgique wana basale eza plein. Nayebisi yo, eza tournée ya monene ekosalama, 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 ekosalama. Sila azosala carrière na ye na bana na ye. Otikali nsima, oza mwasi ya ligorodo. Sala effort, mitunaka, lobaki mwa adversaire nakenda kopona oyo eloko nini etindaki nga. Alembaka te, akatanaka te. Nayebi so papa, okomona spectacle moko, nga natali baextrait ya répétition ya mams, natali kaka ndambu boye, na péter baplomb. Mais c'est quoi ça? Oyo spectacle ekozala boye, eza ndenge nini oyo? Et puis okoluke na nini? So oluki ye mama, akosala mama. So oluki ye mwana moke, akosala mwana moke. Oluki ye koko, akoke na koko. Oluki ye jeune fille, aye jeune fille. Ajoue lesbienne, ajoue lesbienne. Donc tous les rôles okopesa Sila, akosala tout sauf rien. Donc bapesa ye chance, eza ngonga na ye, eza temps na ye. Ndenge aza bongo, en tout cas akende toujours liboso. SB toujours en avant, recul eza te. Alobi mingi, napema mpe osombe. Merci, merci beaucoup ya Champi Butu. Tolobi makambo tolobaka awa ezalaka kaka mpona korappeler bato ke soki lelo oyo tobetaka lisolo ya Sila Bisalu. Ezalaka mpona koflatter te. Nga abetaka lisolo ya Sila mpona koflatter te, comprendre? Mosusu balobango yo Ibutu, yo na niveau na yo oza ya lelo te, na niveau na yo, mais bacomprendre lelo pourquoi soutenaka Sila. Ah, naza na niveau na ngai, naza ya lelo te, bien sûr, mais moi, mwana mwasi, bato ezanga azokende liboso. Yo kotia maboko te, oappuyer ye te. Bozo appuyer te parce que boza mitema mabe. Bozo appuyer te parce que bolingi Sila toujours azala na nsima, azalaka, bozalaka ndenge wana, azalaka bato nyonso baspectacle na poto ezala te. Aza na bafanatique nde na poto, baza na besoin bamona bana na bango nde baosala mosala alive. Faut kosoutenir ye. To moto abimisi idée moko, soutenir ye, ake liboso. Ngai soki nazwaki ta ya ta mosusu ya ko nabeto lisolo wana bini ekoti mpe par rapport à histoire carrière na ngai, banda moi etani boye, bati butu eyindi, eti kati 5 heures na debout. Onimi moke, babouge yo, ekomi tourne, okende jouer. Olali moke, bakoningisa yo. Nga alali te na bacarreaux, nalembi carreau ya plateau, tourne carreau, nalali mpena ya Champi. Lamuka, nini oyonga? Nzambe na ngai, eloko nini etindaki ngai? Nalembi nzoto. Mais lokola eza mosala, bapesaki bino timing, il faut bosala mosala, il faut bosala, c'est ça. Champion, eloko moko eza mpe na bainquiétude na bato babi mingi bazo approche SB, mais nsima babaluki, ekomi yo te, mama na ngai ezalaka, mama na ngai ezalaka, mama na ngai ezalaka. Eloko wana ezodérange mpe public. Bato babi sila kokabula lisusu bafanatiques ne na bato te. Eloko wana okoloba nini par rapport à ça? Te, lelo komi mama na ngai. Reconnaissance eza mwa makasi, baoye na bahypocrisie, après nsima ekomi wa mama na ngai azalaka, mama na ngai azalaka. Mais etali bango ti soki mama na ngai azalaka, etali bango. Seke totika biso nyonso baancien oyo, bapapa na biso bango bakufa. Alors bino bozwa lelo, soki omi après lobi lobi bafuli yo, okomi mutu, obimi, okomi yo te, mama na nga Fwati azalaka, mama na nga Fwati azalaka, mama na nga Fwati azalaka. Ye mama no Fwati wana ala mito tozoyeba ye, ala mito tozoyeba ye te. Même bapetits nyonso babombo basala mpe faut tosango bavérité. C'est le moment yango oyo sila aza envie yango, balobaka yango, bamama na bango sila ayokaka yango, bamama yango banani, toyeba bango ere oyo totiaka bango aleka. Oui, c'est clair. Miso hypocrisie te. Hypocrisie eza nango su te, parce que olingi aso moto abimisi, afuli, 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 eloko biso te. Biso toyebana déjà na biso déjà. Après nsima nakomi yo te, sila te, moto abimisanga mama na ngai ye wana, mama na ngai ye kuna, mama na ngai ye kuna, mama na ngai ye wana kuna ya lesbienne, mama na ngai ye kuna. Mama nanga ye wana kuna ya lesbienne. Ah, bofandi sikoyo nie, bofandi fiu, bozoloba eloko moko te. Après nsima nango ekoma mama na nga, mama na nga, mama na nga, lokola nzembo ya Bina File, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga. Bolobaka mama na nga yango oyo, mpo oyaka kaka boye, mamze, mamze esibie, mamze eza bakuke. Boza kaka ndenge wana bino boke. Bamisusu mpe baza wana, baocrée baproblème mpe mabe, ozofingisa mpe mwana mwasi ya bato mpe. Trop c'est trop, trop c'est trop. Après mikolo ofulami, okomi soki nini, chaîne na yo emati, esali boye. Utilize bana. SB kutu, mama na nga kutu, outilize bana SB, bamati si ekomi mama na nga kutu ye wana. E yango toluka mama na nga, mama na nga azomwana te, mama na nga azomwana te. En tout cas, merci beaucoup na Mama Elimbiz encore une fois. Na ndenge ozolanda biso na bokebi nyonso, mpe namoni message na yo otindi. Princesse Gla, la princesse Gla depuis Mikili, la princesse Gla depuis Londres. Napesi yo mbote, la princesse Gla. Ah, princesse Gla. La princesse wana bakoka solo. La princesse Gla, napesi yo mbote. La princesse, oza penza princesse. Ah Gla. Ah, benganga ta une fois susu mama. Voilà, na biso abakuku ya makila, bakuka solo. À partir ya Londres. Ya Jampinga, donc bazozela kaka mams. Ah, parce que mabe moko ekoti ya Jampi ya mbala koyi victime ya mbala oyo lelo babi ye moto asaliki mama kufa, bazotaxe de tout vie na bino ti okoloba nini? C'est mon papa en tout cas. Nakosengaka na famille na ye bazala bomoko. Oyo eleki eleki, mama kozonga su te. Soki yamba basalaki mabe, ya mosusu balangage asalaki mabe, baluka mo babongisa, bas'organiser mpenza mpo kimia ekota. Yambalo aza artiste ya monene na mboka oyo. Mama mpe aza mama, mama azalaka moko. So akei bongo, c'est fini. Ya totie mama leki maa kutu, mais biologie oyo abimisi yo mpenza boye, asalaka moko. Donc bayokana, bafanda, basolola po ezalaka bien. Et puis napesaka conseil pa lite ya kanda, lite ya kanda. Donc petit na ngai, faut oyebaka non, monde eza compliqué. Ya mbali oyo aza camarade na yo te. Moni Mbala Osombo aza camarade na yo te. Mbala Osombo aza icône ya mboka oyo. Moni Mbala Osombo aza vie moko okoloba nde teke napesi yo 2 jours, leka na TV oyo, osenga pardon na famille na yo. Napesi yo, Mbala Osombo asali yo nini? Mbala Osombo aza camarade na yo te. Mbala Osombo bobetana ebale te. Mbala Osombo bali théâtre nanu yo botami te. Mbala Osombo ake bapoto, ake parti par-ci par-là, yo ozalaki te. Mbala Osombo aza na mapangu, Mbala Osombo asala mambo ebele, ake bapoto. Donc ça veut dire il faut kopesa moto quand même respect. Moni kopesa moto quand même respect. Théâtre yo oza, eza makambo afali te, eza makambo afere te. Lokola Mbala epo yoka langage nyonso bakino te. Ye Mbala Sombo akufeli mama, azobina na ye mpe obina, ça veut dire danse ya Fali oyo banso bayebi. Alors awa mambo afali bafere eza te. Kozala porte parole ya Fere, atanga naza awa, toza no ala kokona porte parole ya Fere na babengo balobela na Fere, eya na contrat te, eza nango mpe na papier te ya motu aza ya ngai, yo oza ya ngai te. Donc omona te lokola yo olobelaka Fere nde okoki ko. Ndeti kofinga n'importe qui, obi nga aza place na ngai moko te. Nakoka porte parole ya Ferre, nakoka mpe porte parole ya Fally, parce que moto apekisa nga aza te. Omoni, nakolinga te ozalaka bien na vino mbala osombo. So olingi oloba mama Ferre, allez-y, oloba mama Ferre, oloba mama Ferre. Ferre aza artiste na yo, artiste ya Congo. Loba, moto apeki ti aza te, c'est bon. Songo nyonso oloba, lobela, mais kolinga te otushaka mbala osombo lokola camarade na yo vie. Yo mbala osombo, mama na yo moko obomi ye, obisi balangage moko. Donc ofingi vie mbala osombo, opesi ye valeur te. Alors biso bapeti na ye tokosepela langage wana te. Donc fallait kaka bato kaka biso tozongisela yo ya tika, tika, tika. Tosolaka bien, tozalaka bien, yoyebi nde tokendaka nango, mais luka respecte mikolo. Nga avant na plateau awa, balangage oyo obimisi wana, ngai nabimisa nango motu te. Nafingaka motu te, nalobelaka motu mabe te, mais nalobaka oyo esengeli naloba. Alors faut ozala un peu intelligent, faut éviter makambo mosusu. Mbala sombo oyebi nga bien, tuna, tuna Esobe, tuna Saisai, ayebi nga bien. Ota baesobe na basaisai na makambo na yo mpo wana makambo na yo. Toi, tu crois que Saisai akosepelaka yo finga mbala sombo, to Esobe ndenge bongo akosepelaka yo finga mbala sombo? Tu n'es pas comédien, osala théâtre te. Bano osala théâtre liboso so na wapi okataka na yo, okota makambo na yo ya baémission na yo. Donc pour dire que eza boulot na yo, mais luka opesa yango respect, luka ogarde yango. Toi, tu crois que mbala somo so akutani na Ferre Gola, wasuki Ferre Gola oleka. Mbala somo so avandi, bavandi bamise boye, Ferre Gola oya boye, aotia boye, akita boye, abi ve mbala akita mosu motu na se. Ferre Gola, président na yo, omoni Ferre artiste monene ya Congo oyo ya Afrique, ya monde. Donc faut koprotéger mpe Ferre Gola, ozo comprendre? Donc mbala somo so abinaka banzemba Fally na ye, itali ye na Fally na ye, muno motala kwa na ye. Donc ça veut dire moto azosala mosala na ye, mais retirer baparole olobi na ve mbala sombo mpona kopesa valeur, parce que mutu moko asepeli na yo aza te, papa. Même bato ya Ferre oyo omoni, bato ya Ferre wana omoni, olobi na mbala sombo bongo, bato ya Ferre mosusu baba: "Ah, yo aza impoli, oloba mbala sombo boye." Mbala sombo amwa moke ta mokolo, faut respect quand même ezalaka. Donc carrière na yo mo obebisa yango. Donc voilà quoi, la princesse Gla, apesi yo mbote pa ozali. Blanchard Kilombo, boss tele, boss, apesi yo mbote pa ozali. Donc babacook nyonso, nalingi bino mingi. Ya champion aza toujours nsima na bino. Le 23 mai na Maribel, ça va péter les plombs. On appelle marche de santé à lui. Marche de santé bientôt, marche de santé, date yango bapesa yo date. Le 23. Le 23 oyo, 23 oyo déjà to mais ba t-shirt. Le 26 plutôt. Ba t-shirt tozongo. Tozongo déjà d'ici tokota fasi ici disundi kala mingi tozo ba contact. Yango t-shirt ya champion déjà botinda yango, parce que bobinga na marche ya makasi azala liboso, kikiti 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 na fanfare na ngai wana, eza baflash ya le 23. Donc t-shirt na ngai, t-shirt eza bakook, boza ba t-shirt na ngai yango oyo, bosomba t-shirt ya champion yaka déjà. Pardon, nazala liboso, nga moko azala liboso, natala banguna bakoya na droite, banguna bakoya na gauche, tolongola bango mpo ngai nayebi bango bien. Ministre ya défense. Ministre, nayebi bango bien. Monguna. Donc totia bango pembeni, marche esalama bien, oyo eza mpe kitoko. Voilà. Merci beaucoup ya Champi Butu. Téléphone te, bamingi balinga +243 89 12 65 094, +243 89 12 094. Donc voilà. Bato bozoki ya Champi te, boyebake numéro na ye. 89 12 65 094, numéro ya Champi yango wana. Babakouk, bobenga, bobenga, bobenga. Donc toujours ya motema, on est là avec Mam Cécile Bisalo SB, toujours force plus force, hein, frappe encore. Keba na misi ya fourmi oyo na feme boye, oyo osala crise. Eyi, yo olobaki nini? Oyo ya champion akesenga pardon ya nini? Eyi, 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 eyi. Nga na perdre te, nga na mama na guerrier, nga na soda, un bon combattant, soda mpena molongo, kikiti kikiti kikiti. Nga na ndenge wana, mpasi na nzala, mpasi na nzala, nga na mutu te, nga na mandia te. Asalaki banditisme ya ngai na SB na les abakuki ozompoa na bato basoutenaka nga, bato balingaka nga. Pas chez tout le monde. Afandi boye, eloko moko nasenga nde ngai ya jampi nga moto ateti lokola ngai oyo otianga poison nakufa, otielaka bato. Nde botielaka bato. Merci beaucoup ya Champi Butu, esali plaisir na bino tu bozalaki branché, scotché na kolanda biso na émission oyo. Boyebi telema, telema. Le 23 mai, le 23 mai, le 6 juin, le 6 juin, le 6, ça va péter, ça va péter les blancs, ça va péter, ça va péter les blancs, ça va péter, ça va péter, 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 péter les blancs. Bokoyeba. Va péter le va péter, ça va péter, ça va péter, le 23, ça va péter. Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.